MDGTV, une chaîne ointe pour la cause de Christ. Mafuta Yasika, Mafuta Yasika, Mafuta Yasika. Mbote bandi MDGTV Mafuta Yasika nzama mwana papa mbola nga bino bande otozongi suka na cadre actualité na dossier ya Peniel. Lobi na salle émission on a bishi bino ke bapandi Peniel sango tozomona ba photos zo partout tambola de partout qu'elle a été arrêtée. Et bache motif te bache cause te bino bobi congolais bat musu bazo tâtonner ba musu balobi par agression ba musu balobi to yebisa bino motif te parce que to mona motif te mais ba congolais balobi ka bakangi. Les amis, tellement fallait vraiment kolandela o boyebi o eza média to yaka ate to tie loko parce que to ki bazo lobelango to parce que to na bazo ba vie na ba abonné na na ebité nini. Non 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 non, il faut vraiment to pesa information hein o pesa une information likambo o ezo lobama et lobama na ba but ni na objectif nini na ba intention nini. Et après to ko mona lisusu balobi ke arme blanche yango arme nini na koti na lien moko na Facebook avant na kota na lien ya Facebook parce que epanzani partout hein. Na koti na TikTok na moni quelque part photo Peniel et les bat ba commenter ngana se na komi lokuta. Il y a même une dame moi si moko afingi nga même afingi nga pour na lobi qu'ils ont les informations lokuta azu vraiment ta ko finga nga ko traiter ngai de stupide hein? On dirait mutamaele bon na kipaki te na landa ki te parce que mamnyo se za Holanda te abi bat nyonso azolo baki mambo za lokuta bokota na Google bokomona et pourtant Google les esika oyo tout le monde peut poster n'importe quoi. Même moi na ko créer rubrique na nga moko boye et loko na ngai conception na ngai bêtise na nga na kina tche na nga na Google. Bon malgré ça nazo quand même peine na okota na Google na beti komba Peniel bandeko na ngai elo ebima te ata 10 000 fois eloko ezo bima te. Au contraire ezo pesa ba information ya une certaine Peniel Nsamba azali je crois honorable na mboka Congo aza soki député soki ministre elo ni nakanga kite na photo na ye na ba information sur elle contrairement à Peniel et pardon il y a Nsamba Kalambai une certaine Nsamba Kalambai bolimbisi et non il y a Peniel Nsamba. Et puis pour votre information Peniel azala na kombo Kalambai te bandeko na ngai. Peniel ne porte plus le nom de Kalambai. Ça fait 6 ans qu'ils ont divorcé. Bakabwana et divorce est là prononcé. Pourquoi Peniel va toujours porter le nom de Kalambai? À moins que Zalake Peniel a Zalaka atikala Mike atikala na des photos azala toujours na social ozongi la Mike. Les amis, na expliqué na ba émission belé alors que Peniel n'a jamais eu pour na atikala kozana posa kozongi la Mike te asala ba émission. Mais bato bamona ke Mike aza fin ya mibali nyonso ya mokili oyo o bango fo bakino kolanda bakino linga kokoselaka mona bato makambo ke tout ce que Peniel a faire sur les réseaux sociaux eza parce qu'azala na posa Mike et pourtant loin de là soki Peniel azala na posa bazongana na Mike balinga bazongana soki Peniel azala na posa zongela Mike alinga sango na bandenge mosusu. Peniel n'a jamais atikala kozala na posa kozongela Mike te aloba yango. Après confession ne batuni soki bako réparer le bi c'est pas ça l'objectif. Il y en a besoin de sa vie nae bana et nakati aza papa ba nae. En dehors de ça Mike aza libre sa vie nae pas libre sa vie nae. Loin ya kozongela Mike atikala koloba te ona ba format moko ata ende to loba ko elobelaki mokolo au code rien.
nayebaka te bo bref bandeko nakoti na Facebook bandeko nanga namoni lien moko sur information ya arrestation ya Peniel. Bandeko bakongole fo bongola mitema bakongole fo vraiment batika mitema mabe bandeko nanga nakoti na lien na botala ndenge babengaka nini baprofessionnalisango na lien wana po kota il faut vérifier information na yo âge na yo bamakambo misusu j'ai même pris les risques ya kocliquer ya koaccepter babiloko misusu déjà ke bakoaccéder na bainformation na nga tout ça parce que eza eloko ya police non bacréer eloko moko ya police américain et tout ça donc c'est pas n'importe qui mineur te moto nyonso ata kokota koaccéder na bainformation wana bandeko na cliquer j'ai accepté kaka mpo nazwa na vérifier bamakambo bandeko na koti boye ebimisi mpe baimage ya baprisonnier mosusu ebimisi Peniel Nsamba asali nini possession ya arme fatale donc munduki munduki nde tokoki tosala émission ya mwana biso atire tata ne balobi Peniel na munduki bandeko tala moni yango na lembi nzoto ngabe mon dieu makambo nini osusu yango dépression ngo ezongi lisusu parce que eza normal te Peniel ya mwana mwasi eza nini mpenza ta kuto mabe yango akelezwa na munduki eza nini les amis nabimi nazali ka satisfait te parce que moto ya mayele areflechisaka congolais agobaka nyonso so bokei na baimage oyo bazopesa natieli bino de photo wana batie photo ya Peniel moko aza na basuki ya mikuse s'il vous plaît ya afro alati manette moko mosusu aza na basuki non seulement ya milai mais défrisé bana basi toyebi différence entre suki afro na suki ya défrisé certainement afro ezalaki avant défrisa siko bizarrement l'espace à combien de jours il y a combien de heures il y a combien de minutes eloko wana esalemi non seulement ça botali bafoto yango nyonso mibale bomoni ke eza un peu différent moko eza on dirait ya mwa kala moke mosusu eza en fait les congolais franchement non seulement ça na bainformation ya arrestation bakomi ke bakangaki na 12 pm 12 pm n'existe pas 12 pm pm veut dire après midi AM veut dire avant midi 12 n'a jamais été avant midi 12 n'a jamais été avant midi 12 a toujours été après midi 12 ezala toujours PM 12 ezala jamais AM mais l'information batie 12 AM non c'est midnight 00 minuit déjà AM 12 ya minuit ezala jamais 12 na anglais batie yango jamais 12 batie yango midnight mais comme bato bazala mayele moke pourquoi parce que pour ça bango ezalaka kosalir bato et basali babiloko wana nyonso et les gens gobe les gens ont accepté bandeko eloko esanga mawa pasi pe nzoto malili ezake il y a des gens même qui insultent plus grave bana basi na kati bamakango oyo bandeko bolimbisa ngai bamakango kalambai ou encore bato balingaka Mike amoureux imaginaire à Mike kalambai et parce que les femmes généralement sont comme ça hein? Et bana basi bazala bongo une fois j'ai eu à faire des émissions sur et jeune chrétien chantre bandeko na biso kaka baya oyo baza kosala mwa basoni na makambo yango ya babonzambe fo mona bana basi na bacommentaire baza kofinganga de place namoni mpenza ke des fois bokondanaka bamike wana te o vaseline o nini bana basi wana bakenda komitika bango moko tellement barevaka bango bandeko nasala émission ya Christian Mukuna mwasi nalata mabele libanda bandeko bana basi moko mwana mwasi moko ya finganga na bacommentaire na niveau mo boza nango idée te et pourtant nga nayaki nanga na pesa conseil ke mwana nzambe azalaka na elateli donc bana basi oyo j'ai compris ke bomoni bazawadi bajara bafille oyo lelo oyo soki akiti Kisasa to na occasion na opportunité moko boye akutani na Christian to na Mike akoluka akenda ke komitika mbeka batumba ye balia ye basalemaka basalite les amis c'est compliqué namoni même bachroniqueuse misusu oyo majabu esomba parce que majabu azala na bachroniqueur na ye mpona bato bayebi te bomona parmi les chroniqueurs il y a des chroniqueurs oyo basalaka bapublicité ya majabu bapublicité ya baconcert ya Mike ce qui n'est pas mauvais
mais ebele bazali personnel matia basomba bango ba diffuser ba information sur bango ba pesi ba futa bango mbongo tout le monde sait ça bato bana YouTube baza très bien informé ba yebi makambo namoni même moko bandeko affirmer confirmer dire que c'est solo bakangi ya solo bino bozo ndima te pona nini mwana mwasi wana alobi makambo alobi soi-disant nyokola Mike na nini na mais wa mwana mwasi mama namoni ata mutu moko akomi na bacommentaire awa arépondre mutu moko na émission nasalaki mutu moko abengi epeniel mwana mal éduqué abi ayo nde bana baza bien éduqué alobi alakeli meme mabe alobi bamakambo ezongela ta bana na yo ezongela ta yo bandeko toza nayebi te toyeba kosala part des choses c'est vrai peniel aza ange te c'est une personne qui a des faiblesses mais bandeko na nga toyeba kosala part des choses ya makambo ko motu soki aza asali eloko te au fait ce qui est étonnant na makambo oyo pourquoi baokontinue kolukela mwana oyo baproblème pourquoi baokontinue kolukela peniel baproblème peniel asenga bolimbisi alava image na ye moto aparfait aza te aosala vie na ye mais pourquoi bakongole baoluka kaka likambo à chaque fois bakolobela makambo Mike alamba il faut bakende tia kombo ya peniel ou encore à chaque fois on a peigné les réseaux sociaux il faut voir le problème. Suivez cette émission les amis, je vais vous dire des choses qui se sont contre cette sœur et cette dame qu'on a vu sur moi sur bala basi musu basali be émission bazo sepela et pourtant baza pe ba maman ba pe na bana. Moi je sais que cette dame a enduré. Si babotola e bana ekomela bino so borobina so borosepela so borozala na kimia so borozala l'aise yekuto a makasi ebele basala ba dépression ebele bakota bandako bandako batamitu na mamba bana bandeko nanga epesi pasi ezosa pasi makambo na mawa bamambo zoleka na communauté congolaise donc moto ake créé na ye eloko moko boye ya lokuta makambo minene ya grave boye ko salir mwana bato ko terne image parce qu'il y a des gens baselimitaka amoni eleki po etikali na motu ana tina te aza na besoin te etali ete alukaki vérifier ye beza ya lokuta te ya solo non ntango ya moni bongo ayebikaki anani pene la ok mwana mwasi wana ekoti na motu plus bamambo deja mabe balobaka na nkombo na ye. Imaginez vous bimisa to pe bo pesa ya mwana bato elle vous a fait quoi nini yango esilaka te penyela amo mwasi liboso okabwa na mobali o aloba mabe ya mobali likambo nini na mwana bato plus grave asenga bolimbisi c'est quoi cette histoire et bato belé o ba s'afficher ba osaba biloko wana koyoka ono baza soi disant ba chrétien basambelaka ba kongole likambo nini na bino bandeko Peniel aza bel et bien en forme aza libanda parce que mutu bakangi na munduki ya kozana boloko Peniel aza en forme et bandeko nanga bato bake plus loin bafingi elongi ya Peniel balobi ezalaka nde ba make-up Peniel est très jolie et très belle détrompez-vous combien de vidéos ya Peniel bomona sans maquillage combien de vidéos ya Peniel bomona Peniel sans maquillage mais balobi ke so bakangi ba usine na ba Peniel donc c'est que Peniel ya pardon ya make-up Peniel mutu ko zoya azate parce que na ba image wana bomoni façon ba bimisi côté photo moko batie ba tache na elongi o azana ba fro je crois batie ba tache na elongi o mususu wana ba bimisi mato iso pe mikuse do bat bandio finga balobi azande faux chéri botale elongi Peniel mwasi kitoko bomona bana botate Peniel mbinga ya mwasi bota mwana botela Mike liboso la mwana naza mbinga na azwi mbinga nani Mike amukuse Mike azambula ite pour votre information Shada, il s'appelle comment les petits Shadai, je crois. Shadai azwa mbinga ya mama na ye. Peniel mwasi ya mbinga. Azwa mwindu nde ya papa na ye na elongi ya papa na ye. Mike azala mulayi te pour votre information. Mike azala mbinga te. Mike doit être dans le plus ou moins 1m70. Un homme qui mesure 1m70 à mokuse. Na mibali parce que mibali là-bas c'est au kokana te. Bino boyo kofinga Peniel aza faux chéri. Peniel a vrai chéri. A moi c'est kito basali ba montage ya ba photo. Balobi ke no elongi mabe. Bon mona bana Peniel abota te. Surtout o ami balé, il n'a rien de Mike. Azwa plus famille à Peniel. Azwa plus Peniel.
azo plus papa Peniel. Siko elongi mabe yango ya nini bino bomoni mwana elongi. Donc en fait ba photo wana kapo ba ko finga moto bandeko. Les gens ont dit des choses, vous n'avez pas l'idée, j'ai eu trop mal ngabi maintenant. Les Congolais, pourquoi jusqu'à ce niveau? Pourquoi jusqu'à ce point? Pourquoi ni haine ya makasi boy? Pourquoi acharnement ya boy contre moi na batu? Nini? Donc bref les amis, avant là j'étais n'a pas une information à Peniel parce que Peniel a bien à sali ba interview pour votre information. Et je vous dirai le pourquoi ba interview wana. Bandeko, bakangi Peniel était Peniel a tikeli kotambola na munduki te. Peniel azana bolo côté parce que so bakangi na munduki tira en prison. Peniel a tikeli ko assaute moto tende bazo koma na assaute moto. Et na arme est fatale. Faux et archi faux. Ba photo bomo na neza ba montage ya toutes pièces. Bandeko, est-ce que boyebi ke tout est possible na mamba ba montage eza na application moko uta ko bimane passé na yebite so basi ba banisa kiango. Ngana landa kiango na news s'il vous plaît. Na news moko ba français. Soko fallait kuna sela ngwa ta émission. Application moko uta ko bima. Na application là les amis, on peut te déshabiller batiki mo taxe bo lumbu penza ozana elote na nzoto. Do bazui photo na yo, photo non normal, oza normal na bilamba. Mais bati application na logiciel wana bati yango pas et déshabiller yo do ba mondo omona na mutakala yo mobimba. Et eza application moko e bangisaki makasi. Mendele na la dernière on a news ba français, fallait ba landela ngo po ba luka ba démolir yango. Siko imaginez-vous ba application ndenge wana ekomi utilisable mais bota niveau bato ba eko bomisa bato ko sambwisa bato. Mais kasi ba Paul Kagame wana nyoso ba Congolais ba mutakaliser bango te. Ba mutakaliser bango ko sakana te. Donc c'est compliqué. Rien à voir avec Peniel, toutes ces images que vous voyez. Peniel azana ndako na ye, Peniel azana yebi avana. Les amis, Peniel asali émission. Babengi après oyo nalinga ko mélanger yango te parce que ato yeka to lobela mambo ya arrestation to démentir ba mambo lokuta wezo lobama. Après loko oyo émission bozo landa nazo saela bino émission boyo ka ndenge Peniel azoloba. Boka ndenge Peniel azoloba et babengi ye ba interviewer abimisi bakake tango na loba bino bakake bandeko bino bobi Peniel soka yi asiliki amataka ba bordure ya dégâts. Et Peniel c'est que j'aime moi pas seulement moi bato belé o ba yebi Peniel o balanda Peniel balinga Peniel ba yebi que Peniel c'est pas qu'aza parfaite mais Peniel c'est une fille à loba toujours vérité. Peniel a senga ba bolimbisi mais elle n'a jamais démenti biloko o ya loba. Atikala ko loba te ka kosela Mike makambo na makambo nyonso bima. Aloba clair que bon mon émission o auto au sala récemment plus ou moins 4 mois passés ya mambo pardon tout ça. Aloba clair que ce que j'ai suivi eza mambo solo sauf que na kokaki peut-être ko kene na ona bandenge mususu et non ko kene na ona na memela kango. Âge et maturité koza ko yeba nzambe ba mambo bile mutu sala ke eza le mandingo wana et toucha ba réputation ya batu na ba mususu bimisa bato bele mabe. Na koka peut-être attention na ngana singa divorce na ngana ke na ona bandenge moko boye sagement na ndenge ke mokolo ya bana nzambe et non na ko exposer ndenge na yala on a réseaux sociaux regret na ngeza yango wana. Donc ce qui veut dire mambo Peniel aloba ti lelo asimarango ke ezalaka mambo solo akosela Mike makambote. Bande o bato ba yebi Peniel ba yebi ke Peniel a toujours dit la vérité. Les amis nakamwa ki mais bon en même temps nakamwa ki te koyoka Peniel alobi ki cigarette bozo mona photo bomona cigarette c'est bel et bien une cigarette qu'elle fumait. Na okayeka pasi na motema mais bon c'est la vie. Bat barol bata mususu que non maman okumisa ki abongo motema ba effectivement ezana bato mususu après repentance na peut-être faut lui donner du temps. Nyon sauté que na mbala moko il y a de ces choses là où qui est avec le temps. Moi je me rappelle quand j'ai donné ma vie à Jésus en tout cas la mikotsa mobimbe. Babiloko déjà copain ba mara misusu marché ba kofinga en tout cas pour nazalaka et
Comme tu sois niati toi tout final imbécile nyamangulu babilo kwana et conseil zaki que ils allaient shooter et ils allaient shooter de nature nazaki impulsive et brutal mais nas constata que bizarrement juste après ma conversion babilo kwana ils allaient shooter mais la seule chose les amis que moi je n'avais pas laissé mbala moko tango na bongo motema c'était la musique mondaine et j'écoutais pas toutes les musiques ngana banda koyoka mingi Kofi na Gilio. Je continue avec Kofi na Gilio nanga. Je continue avec Kofi na Gilio nanga. Ba musique musu na ndo yoka ba Gilio na ba Kofi nanga. Ti moko mususu na lala na olota ndoto. Et na wemba nzembo Gilio. Refrain nzembo ne bana oloba je chante pour toi qui m'a donné la chance d'entrer dans ton existence. Bato ba yoka banzembo moi Gilio moi ebele ba koyeba nzembo wana. Et nali koyemba ngo te. Na loti ndoto nazo yemba nzembo wana. Pendant que je chantais cette chanson, namoni ngulu ya ngulu na musika azoya vers ngai. Pendant que ngulu azoya na se sentir en danger parce que azali musika azoya vers nga. Na comprendre que ngulu azoya langa. Oh, na bano gango au nom de Jésus ngulu okende te. Au nom de Jésus ngulu okende te. Au nom de Jésus ngulu okende te. Na bano kima ngulu bando landanga. Na yoki voix intérieure mo kat nenge bisinga renoncer. Na renoncer na maloba na loba au nom de Jésus te. Kata na renoncer na maloba wana. Na moni ngulu atelemi abandi ozonga. Mukolo na olobela mamba ba musique mondaine. Je vous parlerai de ces témoignages. Il y a révélation et puis on aura le temps de décortiquer. Momoni ba confession tout ça là na banzembo faut ça très attention. Donc ngulu abande ko ya pona à cause ba maloba na bande ko loba. Momoni banzembo boyemba des fois ya mokili. Oyoka na wembela chéri moko boye, na wembela mutu moko boye, na zo wembela bolingo na ngai. Ta musozo wembela esprit, ozo wembela sirène, ozo wembela eloko songolo pakala oyo akoya ko posséder yo. Et beaucoup de gens se font posséder na ba démons. Kana banzela banzembo bomona ko banzembo dit mondain. On en parlera en esa parenthèse. Et tant on a lamuki, na na cassette mo ya Gilles na ndako na ngai. Et pas na biso place na novanda na banda ko yoka cassette wana oncle na moi tini na partir à France parce que ebe na ndoli na musique wana mingi. Taka na lamuki na kina malembe na ju cassette wana tia na poubelle tilelo. C'est comme ça que j'avais renoncé à la musique mondaine. Donc je disais que batum sous avec le temps, nzambe moi ebi comment briser bango. Et je vous conseillerais dans 5 à la bino toujours bobon de la rapport na ndeko wana mwasi. Et pour na bandeko belé o boyebi bazala bazana ba problème to ba wuti na ba réalité ya makasi neti ya ba penyel wana. C'est une femme forte. Elle a avoué que afimara, yena fiancé na ba fimara. Et ba mela cigarette donc. Et ba congolais ba tike kimia. Abi elle en a marre effectivement. A tombo ki bandeko boyebi penyel, ça fait longtemps. Tolana ba émission ya penyel déjà ya mama kotomboka koloba mama Mike tout ça. A kokite bandeko mwana bato, elle a raison. Parce que c'est de trop. Penyel a siliki. Alobi finalement bokotika vi na été. Pourquoi chaque fois mama Mike kalamba il faut botia na kati. Abimisi bakake bozela kana sela bino émission hein. So landi émission oyo, je crois après 1 heure de temps au mona notification fini au activer cloche au mona notification. Na okoti la bino juste après montage on a okoti la bino émission à Peniel. Il y a interview à Peniel, il y a Sika, il y a sali même pas 24 heures. Pona bato baloba ki Peniel ana boloko bakangi na monduki Peniel azai libanda. Ba payen ba benye pona kanda ya kindingu na bango bakangisi. Peniel amati ba bordir bandeko. Abimisi susu ba mambo makasi o to tikala koyeba te koyoka te. Peniel alobi nzoka ndeti ya balaka Mike azalaka deuxième bureau. Mike serait déjà marié avec une dame au apesela mbongo. Apesela mbongo. Azo créé ba histoire ta lobby, raison pour laquelle li bala na eko akozala stable te. Parce que Mike était déjà marié. Kolela ya mwasi wana. Et cause ça trouble na foyer na ye. Na fondé maramote, moi j'ai aucun intérêt à ouvrir le babilobé là. Bozela,
natiela bino émission natiela bino émission natiela bino interview wana bolanda Peniel bandeko totika motema mabe mpona chite s'il vous plaît occupez-vous de vos vies hein? Chacun est libre de vivre sa vie. Peniel n'est pas parfaite mais néanmoins moi si yo azo mérité quand même soutien à biso passer combien basala bantisane awa tosomba église balia bambongo biso misusu tozala victime bamambona na bamboko tozali ya bambongo ebele tosala alliance ba 1000 livres ondimi okanga ceinture okota mpiaka po nini osemena mosala nzambe nzambe okanisa yo mais après ezala basango bakombata bakumisaka ke bango nde baza na souci ya Congo ebonga baguerre eza na Congo na mboko nga nazali bakombata basala bacotisation période moko boyo soulèvement populaire fo batinda na Congo ils ont bouffé cet argent baza na Londres babi masolo na obeta mais balakisa biso bazala na souci ya Congo Peniel asala kanyoti bandeko mwana bato azwa risque ya kotika bana na ye akenda musika na Goma place Masasi ezobeta bisiko mutu nyonso ta kondimali akolinga kende po akende kotika mbongo bandeko na ngai bozala reconnaissant akoya kolia mbongo na tonga tokende wapi mbongo Peniel akangisaka soki plus de 20 et quelques mille euros ou dollars entre 25 na 30 000 dollars na katikati wana ebimisa une trentaine ou encore 29 28 na zoye basusu mwa kala bato bana réseaux sociaux bayebi makambo bandeko soki Peniel aliaka mbongo wana boyebisanga tonga tokena Peniel wapi nana walingaki kangisa Peniel tonga tosala Peniel nini bato balinga bafinga nde bamesana kofinga ba ope balingaki balinga bakontinue baonga kolinga ye parce que mambango ezalaka bongo quand on aime une personne même na bêtise pour soutenir ye même asali nini bokolinga kaka bolinga bino kaye bajibe violer botande ba défendre bango mais ayi des preuves kabota na mwana bato déjà le faire obota na mineur violité siko bino bolingi violer ngo zandeni mais ça quand même na bato ba défendre donc Peniel ata soka liaka mbongo wana bato balinga balinga kaka balinga ba défendre bao balinga kete balinga ba finge po esile suki wana mais mwana ana zo risque bandeko to kanisa ata bolamoko mwana ana zo risque ya okende este akende kotika mbongo azwa mbongo apesa mbongo esunga bana ya guerre les enfants de la guerre siko vraiment solo na jusqu'à kabo clasher le kola moino c'est quand même méchant les amis s'il vous plaît totika makambo les amis je vais chuter par là parce que j'ai parlé assez nako c'est une interview à Peniel Bokande Peniel abimisi bakake alembi trop c'est trop avec les Congolais lobi alingi na yete batika ye Mike aza libre ye pas libre alobi 6 ans depuis to kabona boyebi poani ya balakate abimisi ba vérité mati ba bordir. Que le Seigneur vous aime, qu'il vous bénisse, pardon. Abonnez-vous massivement si MDGT Mafuta Sika. Quant à moi, mon nom est de bonnes choses. Merci, au revoir. MDGTV, une chaîne ointe pour la cause de Christ. Mafuta Yasika, Mafuta Yasika, Mafuta Yasika.